Donc nous avons dit que botika que escroquerie eza mabe mon frère. Aoza na poto luka lipa na escroquerie na mindele. Oyo wapi soko sana yebite mena bandeko na Afrique o bazo ta Afrique bazo ba koto. Aza na ngoto te, oza mutoko ko escroquer te. Et puis yom to sali ba des années awa ba 8 ba 9 ans. Ndeko, okoma ko escroquer muto ta Afrique sika, or muto ta Afrique ka somo no prêtre. Yo awa olukaka te. Ozo bengisa mwasi aya, obengisa comment? Attention na privilège urbain c'est pour y aller na porte bi muno ko ça na privilège ko na ba mairie pose mikanda mais tant ko ya akomona secret fini ko ça ne loko madonga te akoboma libala donc mo na bengisa mo sina Afrika ya porte libala kufa o ba bengisa ba sina Afrika ya porto mabala kufa ko na buzo ba mibali pelo ko na bengisa etikana salo na lingi baza mais ça na mabala mususu pe moi c'est ailleurs ko ta condition na esa ko kanité malgré to bengisi ye mais moi c'est ko yo tata na Afrique akomi akuta ba ninga nyoso ba dubla yo moi ça repose valeur mais so ko kuti yo vous avez un d'associé. On s'en a 4 personnes en dame, foot à Gandam, sur la vidéo, bien nous filmer. On dirait que nous avons un coca. Si ma en Afrique, pas battu, lengayo, on rose à l'attaque calme, nous avons pour le Vinzamba Sunga Simba, au banico contre ma sola mine, nous toxiques à battre en Afrique, on dirait bonga. On se l'ambassade qui a des là, on doit confier comme si on pouvait libérer là, au Salagate, Tandem à l'Obaki. On se mange shawarma, burger, au Tchewana, aux yeux, aux autres négligés, comme ça. Bazana poto batunyoso bazani ko kanisa te ndozongela poto ezana makambo belé ekutami awa ezabika na comportement lokwa na Afrique okuta bitumso bazana poto oroba kende ko bimisa nzoto baluka lipa o babiki avenir bango lobi euta na wana misusu bakanga maboko avant de poto kaka na climat avant de poto na tentire avant de poto na privilège ya vie pour ba condition poto na Afrique c'est un peu différent quand na zo sabino osomo ezana batu bazana na poto misusu ba tema mabe tellement zo échec na poto aboya ko zonga na Afrique pas mondial Alexis Batan et Bela zo c'est lokote oya ko ya sima ta moninde ko na propre congolais africain kingani orana ba kinondo ko nga lokola ngana kemba e simba te yo ko ye talanzela ngana kuna kosa maki esaka awa akolinga yo tapesa ba tio wana olinga kaka yo po sufiro dina proba kitokomi ebeli ko benga mananzambe eza mission manda moko selo mukile bima lokola lichio des années au Tébara n'est bandé. Mais le lot sur ça, mon seul ensemble, ça dans le coup, mon bateau, mon père, ça pour ming va découvrir comme le rôle et 5 ans, ça avantage la famille comme si mon bali ministre. Pourquoi dans le Bible? On a remarqué, dans série Kala, tu m'habites au bas la pasteur, non, on a la pasteur. Quand ils ont dit que maman, la king a la pasteur, tout professeur bien au bas la pasteur, mais famille côté matin on dit aussi faut s'en parler, musique, ça va mon ébembe. Et ça va te passer un dessin à talon. Comment basi abatumisu bazo ko pesa ba plainte ni kumba bazana ngozo ndima ko za engagement mais na poko po bimaka na bango eza malamu te donc na zo ba vérité pour so ba ki passe so porte ba passer na o porte te mais na so ba de vérité auto tika ko fingisa komba kolo muki e belé abatu ba tiki ko sambela partir na comportement ya biso ba te ndenge ba moni mutazaka na ko ndima linga TV number 1. Ligolo ba uta ligolo ba ko na seba ba lugana mabele. Chaîne télé moko MBK TV. Patrick Moubenga. Yonde véritable digue de Bandal. Bandal ne tombera jamais. Patrick Moubenga. Yonde véritable digue de Bandal. Bandal ne tombera jamais. MBK TV Moupé Pasika. Tout l'internaute vous s'abonner na MBK TV. Bienvenue dans notre chaîne MBK TV officielle. Le loto ya mbedabino Pasteur John. Pasteur John bande ko na biso ba congolais ya mitema mabe ba escroquer mbongo. Muta ocho ya sika bande ko na biso ba congolais bo kelie mawate bo escroquer mbongo. Ezalaka ta to kolobela pe makamba ba pasteur. Donc ba pasteur na poto ba koma ko panza mabala batu. Pasteur John a repé c'est la biso toyeba opinion na ye ce que ndenge nini mingite asimbisi bino mbongo na ye bosi bo escroquer ezalaka te bandeko na biso esalinga pasi yango na lobi tosala émission na Pasteur John na tout na ye na makambo ngo lekai na ndeni Pasteur John boni santé boni makambo ebane na ndeni yango ba escroquer mbongo yo mto ocho ya kala mingite expliquer biso na toyeba. Donc première question na nga yango wana c'est le beau ici qui est nous sommes besoin d'anglais ça va bien passer de la pété la chaîne a MBK TV officiel MBK TV officiel nous y bien ça Patrick Moubenga vous mélangez on a ça pas pambolo yo
oyo boyebi mpe moko tapresentaka bino Karine Nkumu Pandora Mumela mama na nzamba pambola vraiment tous ensemble kaka ndenge boyebi lelo toza na kati ya mikili awa na 2021 vraiment neteni na lobana pesi mine bambote oyo bolinga na ngai ebelebele bana moko na ndenge na ngai Peri Mosengo Mumela na kati ya États-Unis nzamba pambola Peri Mosengo et puis sa base pour ce qui n'a moqué c'est pas bomba $, à chaque fois sans oublier Eric Manzaka Zeta Malili Mumela konanga base propre sans oublier le Fanny Sonde ba bilia pende à sécurité de John passé John Fanny Sonde John Eric Manzaka vraiment sans oublier Marco Boss parce que j'ai mis le compétition vraiment Benny Matondo Mumela au penza pire na katia Kiev. On est ensemble, je vous aime tous dans l'amour du Seigneur. Vraiment, ensemble, à Pambola. Vraiment, Ndeko Karine, Nazawayo, n'importe une question, n'a répondre. Patrick Moubenga, éviter les boss des boss pour le chaîne, ça va pas mourir, vraiment, nécessite mal à Mozu. En tout cas, la chaîne, il y a un MBK officiel, TV, base. MBK TV officiel, base. Nous avons s'abonner massivement à la chaîne Bolanda de la pétadée. Vraiment de konanga Karine de Tumingai et Denis Beskoka ina na poto vraiment ils étaient kamba ko monanga ko songa ngo soutien mais opesa nga passe makasi de konanga danga bien oui bamboko loko la poto c'est bamboko moko ikenda sang ndenge biso soto yebi ndenge zaila poto ça privilège ko ça un avantage na vie par rapport à Afrique tout le monde azaka na Afrique so ka mutake poto azaka na kamusu na mutu de son monde ka mutake poto ataku tozana est compétent ko lukana ki ça ça avec le kola handicapé physique. Mais ce qui est déjà pour toi, ça a déjà un avantage si vous avez un candidat, vous avez une idée que non denga ke poto ke ko bon. Ndanga bien. Oyebi batunyo so bazana poto, batunyo so bazana ko kanisa te. Ndozo ngela. Poto ezana makambo belé écoute mi awa, et ça peut na comportement le en Afrique. Okuta bitumso bazana poto. Ora bakende ko bimisa nzoto baluka lipa o bayebi ka avenir bango lobi euta na wana, misusu bakanga maboko. Avant d'aller poto kaka na climat, avant d'aller poto na tentire, avant d'aller poto na privilège à vie, pour ma condition poto na Afrique c'est un peu différent. Pour faire na poto sali ba un mois nyata ma belete soko lingi. Vous le robeta ou éviter que vous le bêtes comme na ton moni et vous le bêtes qui. Donc il y a on ba na poto. Vous savez petit ba des années. Oh na ba chaque fois. Et belé bazan Afrique bazo tangela bino bazana poto mikolo ndengo zali abu yo éviter oh na ngamoko na bumanzo to ngamoko na beta cop na poto. Oh na quartier batumso solo na bangote na famille wapi batela ko mitambo. Umana yanda bina c'est il y a 2 ans. Yo zo comme ngamoko kolo ya yana éviter me bino bebi ya ndenga sai banana na poto comme c'est pour nous la que les un avantage mo ndeko na zonga shika. Londanga concept ndé a péter. Mon frère kende ko bimiselumina moi débrier okosana makanisi mabia ko sala baninga mabete nazo nazara ku frère on na o yaki nanga aw nazo kumisa nzambe po aselenga de martin na rataki visa tout le tokina kapash a pasa na ko selo na ndima ipo na susu na confiance ya mutu ndoto bandeni na sekineti mutu mona komena kanda comme ba so visa pina sekida gaspillage mbongo après 2 mois frère poti dossier na ndima ki tout est lié kinga akosanga posanga te sa cop na ye ateza likambo $100 so na kucha 5000 to ko ezaki na posa na pesa ki elongo na makamuto komaki nango tito komi awa ndeko tina niveau oyo na mona ki autorité te longo seza ko lobati ok ndoko so ko ni fera bana ndeko mbongo ko donc c'est ça donc na so na loba uso tsopisa na kanda donc nyona so bakake botika ke escroquerie eza mabe mon frère aozana poto luka lipa na ona escroquerie na mindele oyo wapi soko osana yebite mena bandeko na Afrique o bazo Afrique bazo ba koto azana ngoto te ozo mutoko ko escroquer te et puis yom to sadi ba des années awa ba 8 ba 9 ans ndeko okoma ko escroquer muto Afrique sika or muto Afrique ka somo no prêtre o bombo ngati soko sana puto sende ba 5 ba somo déjà que non muto mo za évoluer donc moni imisa nzoto na moi ke ndeko ko kozana goigo tikala na ndako to fandaka obetaka masolo ba Afrique ndiro bonga okanga na ndako so so na mutafrika so bango na masolo so ko battre na yoka masolo ba goigo na téléphone ndi masolo betaka mutafrika masolo mama so za na Afrique ko malibala pa mobile pena ibana kanga lipanga tepe na alias na musepe nge kota oki téléphone nga bengi okati libalo bino mutapota so benga za mabala bien na libite ko nyoso se mabe ba ya sir baza avant no baza mebe scroll baza ebele yo awa olukakate oso bengi sa mwasi ayo bengi sa comment attention na privilège bengi sa po yeba na poto bi munoko ça na privilège ko na ba mairie
pozo mikanda mais tant ko ya akomona secret afini ko sane loko malonga te akoboma libala donc on a bengisa mwasi na Afrika ya poto libala ekufa o ba bengisa mwasi na Afrika ba ya poto mabala ekufa pona buzo ba mibali pelo kana bengisa etikana salon na lingi baza mais esa na mabala mususu pe mwasi aye kukuta condition na esa kokanité malgré to bengisi ye mais mwasi ko ko tata na Afrika akomi akuta ba ninga nyoso ba dubla yo zalata boy mais ya rentabilité de tout monde na poto équipe à gradité poto esa ka soko sala ko sa pe na mo voiture vous allez demander au foot là soko sala ba million na banque wana yo qui tourne qui ministre oh moi je suis intellectuel moi je suis juge wana yo mais ça on a cause à la boy nanga soki na pesa ngo valeur na zo sala bazo foot en fait du monde na soma mutu na kutika bala na classe na sanda kuna lalaka eza vie moi ça repose valeur mais soka kuti yo bokenda ko fanda associé au sangana 4 personnes ndak mo foot ka ndamu ndam soko lingo sala vidéo bengeni muningo tikali yo moko bandiko filmer on dirait mutu moko sala ndak ya moko koka sima en Afrique pa batu balenga kayo orosa la ta calme munoka ko kanga po ko vinzamba sunge simba obandiko contre masola mineno ko toxique ka batu na Afrique on dirait bonga ozo elamba soki ande nyola to ndo confiance bango comme si o konga libela o sala kate tande na lobaki ozo ma shawarma mburkero che wana ozo lokola ozo négliger fi comme si o bonga libela c'est faux na kuti ba courage na poto bazaba bimaka tongo ba na poko po na faire du moins obi opena mutuko mais so talipe kombo munene te la compagnie to directeur mais non simple mutuka titre na yebité mais tiens que na kopena na fait du ba futi azungu santi que était prêtre yeyo c'est ça la vie ndeko banda kutu eza na kisasa tolonga na bato batanga bo ba ya poto na misala coup de main bo ba ya poto na ndenga yenga bo ba ya poto ya souffrance qui a congoli mbongo na kisasa sali mbongo moko na kisasa na Afrique andimi ba chola po kan sambongo futa ka biya mata avion ko mata avion comme aya na doki toté poto de chef misaka doki so ça maele kana kibiba pampan technique de guerre so so doki malgré tout batamité mon mabe ba salaire ba ndiko so kunzela vérité si tu na coûte pas batum so ba ba bongate a umela na poto sa ke lokote soko ye ora piso ka pise ke no petinga na nyokoma ndele saka na gauche ako tini ko peka ndenge ya yela po nyoko maboko mabino mbale boko ya koya comme c'est pas sans ce truc que to zandenge moko bandi ko fiko twanzela te na kuti bona poto awo umona mutasof na kombo na za doyen mais ko pesa mutu pisa ndela ke no bonga balingaka te o remarque ko mono zo souffrir comme ça innocent bi mutu te so kutana mutu mama fungola motema te ko yenga ngabando siko na ko bata mama na pemela zo ko sa ko pesa ko conseil bakam na kuti na poto vraiment ndenge na sana nzama pambola premier mi-temps on a base de zoke quand on a zo sabino on so ça ne va pas na poto msuba mi tema mabe tellement zo échec na poto aboya ko zonga na Afrique pas mondial Alexis bata ebela zo sa eloko te oya ko ya sima ta moni ndeko na propre congolais africain kingani ora ba kino ndeko nga lokola nga na kemba esimba te yo ko ye tala nzela nga na kosa maki esaka ka awa akolinga yo ta pesa ba chowana olinga ka yo po souffrir odi na problème ki to komi ebeli misusu pe bazana ba document ba ndako sala te bakanga maboko bakota na masolo politique yo tali bango te na ndenga mabete na zoloba ndeko nanga tolobelaka politique biso tout pour na ko défendre mboka poto mona ka vérité a vini ba ko vivre na poto na ndeko vivre na Afrique ça différent mais Afrique tonda bomengo mais modèle so to kuta maka ane to so kemba mo frère ko mituna comment na mboka mo pa ya kuta na so bi mazoba mindele bakamo angalo ko muyiba ko yiba pa na bango mais na ça ko s'en sortir mais na mboka biso tout ça na privilège que ya biso moko congolais na tim penda na ko na venda tana zaki katelete na ko tamba na butu na lango na so ko njanja ko ganga ko mimanga pesa shenga mais to ça ba possibilité wana te na moto ikaka to tonda bomengo ndeko pesa ba biso pasi ba tongela biso yango wana ndeko na so ba chaque fois et bele pe na kuti aw surtout na mbogo nga na zali aw na kuti ba métier muso ezali wa ndeko nanga mutalengi soto mama na zo songela soko za na mobali oya si tingama na so beta sete po ezana ba métier muso ezala ndimite soki mwasi ya uti poto aya ko ndima libalo na so ko sote tani ti métier muso kuta ba benga ngwa neti wa na keva wa lunda webi lunda eza place moko ezaka soki na kalko na komoko ya ville moko benekte soki na ezoko ba Kharkov ezoko ba Lviv ezoko na ba Odessa ezoko na ba benga ngo lunda wana eza yoka ko ba pesa ka ba africain ndeko nanga nazo pota te nazo mete sonenge eza soki ko ya ko ba benga ko na lunda ba ko benga ba pesa ko la moins $10 $20 ba futelo ticket tikune ezoko ba 500 km neti kisasa ti to taboni ti ba mwanda tambo ko makuna bwe ndeko nanga next omona kop ba pesoni mindele ba ko na carnaval yango pe ato yebi ko yemba ko lata bilamba malonga te po ko chao kate il faut lata posa koi o utana nga fito bomba ta na avion ko lati ba zebola tamsu ba simiso li konga ba pakole makale longine ndro sali yanza bili yanza ba biti ata yanza ko pesa nga rezo donc simba li konga mundele ka paka na photo siko chaque photo na zako na
na $2 $2. Donc yo simbali konga balato penda mama na donc sakayosa bisakayosa. Donc balati penda matito ya barafia osimbali konga bapakola makane longo simbali konga la kwa mutekeko parce que mindele ba côté ma pembelo kwa neti mutu mo na mise chaque photo bazo kanga ba pesa ko ba mo tisu ko mona mobile tamsu na moi $50. Donc utilu lunda Mousis pas mon mindele penda munda c'est peli kaka afuta bino mbonga likoneti $100 mais bo tiana mapeka na chipoi basi kita chipoi mo o to bi musicien ba sana ba clip ba zoom 4 bino batu donc bino batu mwindu 4 bo zoom mundele bo tiana lipeka donc même yelo kwa neti na film akasera tipo bo tambusi ataba 50 km aller retour pour pesa bino $100 donc copie na yango wana na unité na zo besa copie ali pe bisa mbonga nga mtakwata nga tous les copies salame la pesca ba modèle ba métier musu na kutelia donc na zo se gende konanga ke ba so si pesa mo zo sala ta boulot zo kanga ba papier o tindika o memelo ko bo na sima compagnie wapi conseil na pesi rester ferme on lui kambongo za kana sonité na puyaka tout mais sala attention de konanga zamba lingi biso nyonso quand na zo le ba boyo kanga mon frère tous amité ba mini moninga na africain aye pesa e ouverture kolanda mbongo ena ngote polia yo silisa bongo beta tolo kete tala na kosa ka sai mo payazo bate tala baningo bazo kufa ne bale na ba Turquie et puis na kamo yo sa na Turquie yo sa en Europe ndeko nanga bo sa na complexe ya nini o banda na Grèce o zero tala ka ba Kazakhstan sa na Europe ba ni ba Kazakhstan ba c'est l'argent tout ça na ka Europe so ça comprendre que ça sortir ko simba ndeko nanga na pe so conseil malgré tout la France, Belgique, Italie, bah puis ça passe au Liban, bah Norvège, bah Suisse, oui mais partout, n'a coûté pas prête, n'a qu'à faire bah ça régner, n'a coûté pas tout ça s'en sortir. Malgré tout ça, mais il faut regarder. Quand même si on a coûté, à bête à cop sur un bongo bas à qui fan de la masanga. Donc à comme un camarade à mindre pour moi le coûte na banganda l'auto quoi poto, donc bah changer mon combo à kangama na on a qui n'a ngata l'auto côté. Mais na poto banda comme un combo l'auto bah pesa mon forme net ya RZV. Donc à l'anda mindele ndenga lengene bazo langwa na langwa na prendre pesa mindele nzoka tellement Twitter na libé là et puis belle maladie à beri na so même ma vérité mo ya vidéo qui so ko comprendre nga quand on a du beau s'abonner massivement na chaîne na bino MBK TV officiel base ya imo Patrick Mubenga question on tourner nga maman Kari Pandora on a répondu ngona obesuka nga na 4 na tout court na boko tang les certain garçon moko boye on a un pote boyebi il y a aventuré escroc oh ça va bêtise wana donc c'est les qui n'a bossé nanga et là je sais c'est la famille mais na comme on est garde cap tous les moutons yebinga base na ça toujours en forme parce que tu l'as pété on est ensemble vraiment merci. Bon pasteur John question na ngami balezali ndenge bauti ko ba pasteur na biso ya ba congolais makambo bazo sala na poto bazo escroquer basi bambongo bazo panza mabala batu. Hein, Patrick Mubenga de Bouja Baina Tuna, Mukolo MBK TV officiel. Ma copine Naomi Amba. Alors, ben, elle a posé une question. Parce que comprendre que le pasteur, il faut escroquer le bongo mingi na poto. Hein, parce que panza mabala batu. Ma famille, ils ont coupé le pasteur. Hein, pasteur John. Rolo bani ni po nango. Donc, deuxième question na yango wana. Na la deuxième question na on a Karine Pandora. Vraiment dans le binanga qui est pasteur n'est pas juste sa communauté chrétienne en apoto vraiment parce que on a mais namao moni binanga Karine qui sont tuningi pesi le bord de la passe on ba kaka boy vraiment ndeko kubenga mananzambe eza grâce oyo et pesa mena n'importe qui kubenga mananzambe eza mandat moko selon mukile bima lokola lichio na des années au tebara ne bande mais le loso ko sa mosela nzambe ça na lokumu moko ba tukumo pesa po mingi ba découvrir en comme lokola esenga pesa avantage na famille comme si mobali ministre pourquoi na lobi boy na remarqué na série kala tu mabita o bala pasteur nana ko linga bala pasteur kaiso bika ke mama bala kinga na bala pasteur to professeur bi ko bala pasteur mais famille ko ti matango ndribo zifo sa ba ligo ya musika sa ba mona bembe ça pas ta passer me si la talon passer za na chemise mo kesila mai na makila passer za so azote ya chemise bimisa ka so na yebiango mais les loyo qui ministère qui passer de to ba tei ba komi na lukumu et puis soko benga mina nzambi ndeko nanga landanga bien pardon sala musala na ndenge nzambi abengele liyo soko yebi ke oza mandaté na kolo mukilité kokota na kalo ko comme escroquer ndeko nanga kende ko tika ko sambela kota na ke escroqueria ba ningo ba escroquer ba commissionnaire ba ndaku
kotaka muyibi kende wapi ndeko na makambo nzambe kende ko yiba bandimi bazo pesa confesse pa kota lola exemple ndeko yebi teke motei avant ça c'est Christ motei avant bimisa maloba motei avant tamba na Bible comportement na yo nanu ndeko juger yo libanda avant kumisa verser na munoko yo motei oyi na poto na kama côté ya poto na nini esaka poto comme si nous avons soko mina poto ezindisaka poto to ba métier comme belé soko ti côté ozo na clair to ke pe ko pour libanga na pokwa obuki mama banga na butu kangisi et puis c'est effectif faut comprendre tout fait nombre mais ngana ko biso conseil taki soko za mosali nza ndeko comment basi ya batumsu ba soko peso ba plainte na mikumba bazana ngo zo ndimo ko za engagement mais na pokwa po bimaka na bango eza malamu te donc na zo ba vérité pour me savoir passe so porte ba passer na porte te mais na so ba vérité auto tika ko fingisa komba kolomuki ebele ya batu batiki ko sambela partie na comportement ya biso batei ndenge ba moni mutazaka na kondima lingaka nzambe metanga moni comportement ya modèle na yo ndenge ozotela ndenge ozoma makambo na kobatama okende veye pa mundimo kende kobima na ye okosi mobali na ye ke yo naza na mwasi na oveye po tosala bonzoka nde okushe na ye okomosala babétise mosusu okende na ndako wana okomi kobima na bana bafille ya basere wana ndeko na nga oza mosala nzambe bazobanga o na respect soki na bango nano ata ebima mabe bongo na miso akolo mokilo atya yo yango moni nazoloba chaque fois ebele babengami na nzambe te batya bango maboko na bapaster mpo bawuma une église vrai muta benga mina nzambe na vérité so nga sala mabe nzamba reprochaka ye okoko no na mbeba mais et redoubler de 3 fois mais binoté ah ozo sala 1 mabe 2 mabe 4 mabe 5 mabe comment partout comme na témoignage mabe na miso ba ne musuna kutaki ba kangena mwasi ya mundimi afragan azo sanga pa pardon comment on sanga pardon ni conseil ni sana ko oza pe célibataire to za mari ndiko nanga tant mwasi no ko yoke ko sandenge c'est un peu ça na zolo ba ndiko nanga Karine avec sa mère. Bon, s'abonner massivement la chaîne Abino MBK TV officiel. Vraiment, sur le côté de détails musique ça m'a bien. Dès qu'on a nos vérités, beaucoup monsieur super. Bon, on peut savoir prophétie. On essaie à monter. Combien de basi à batuna mi bali botenga msi bango ba vie. Azana mobile na oyete. Bon, moi mutu moka komi na moi mbongo bozi moi si ya mutu moko kombai na zana na mbongo malonga te. Bon, devier prophétie. On ensemble la kitu mutu bala otala yewana. Botinda batuna mabala moko ya kopo ba peso dim ozwa. Motinda mutu makambo nzamba senga te. Oyebike malobo bimaka na munoka passer bondi mendimaka ngo makasi koleka ta makambo alotaki na ndoto seke za vrai pa bike passer bakutana kana nani na nzambe mais malobo bozo ba bobengami na nzambe mais bozo ba makambo nzamba tindi binote mutu bozo tsanza na dega tant mutu ko tomba na mutu mbake passer mutu tindenga na libalo nzo kande yango te ko ba sentiment mbongo te mutu na pesa kiyo o corrompre pesa moi si yo ya été akeko zo ba kebwe moi saki mona ke mamonambwa mobali moka tubela ne bande pa kutana ki na accident tant amesana moni ke nzamba sa asuta ko musu makambo mabe mabale bele beba nazo ba vérité tantine salama yebi sambela nzambe na mupena so ba na makamsu ya secret mutu muso ko betela passer maluba musu ba sala nzambe oki ko beta masone di banda ko muso ko zole ko ndo kwa simbana ngani est ce que bimi mabelo ko la betela ko ba secret makamba kutana ngo o mo ko la tsiye musapi ko tongo ki pa ba sala nzambe mususu non mo sala nzambe fosa ko aska de na ngato betel ngali solo kutana satana fara fa na roboma ona mutema tato soni no tu wapi o ko pa mutu te abeti ndeli solo ya oya so kangana na baiko modem est ce na tango na deuxième tour te na on reproche que tout mabe pe ça faux vraiment que Dieu vous bénisse na ngabino tout de monanga Karine on a ipso ngwana yebisa bango et puis tous ensemble na ngabino tout vraiment bandoko nanga ba pasteur ba frère aux anan musela nzambe zaka na dignité musu so komona ata o réparer so ko temi libosa ba toto so te ozoyemba déjà témoignage na wana kalba to mona ko ya lelo au moins makambe za wana to so so la nzambe faut zaka na soni moko beza comme so lingo sala zonga penza beta calcul te na misa nzambe na ko selo et puis o rebo sala ngata na ba célibataire ba tondi mukili basi ya baninga muninga so pesa confesse que ça passer moi si nanga ça na problème ko tikelo mikumba o bise na ko sala ve mo bala zate o sali ba bêtise est-ce que biloko na sala o so scroquer na nuye pesa mbongo sala tout ça c'est mauvais donc on a soma ndenga mosembo tala to pesa ko manzambe lo kumu ndeko nanga pardon to e ba lobi to so kende je poussé to so ko kufa to ko ta lola linga nzambe mon frère conseil no pesa yo basi yo so bazandenge moko so sa mosala nzambe za manda moko nzambe na bengi yo salela ye et puis bino mingi na solo ba bo benga mina nzambe te bo sande bato bo mene église batine bino bongisa ba ban komba kuna beta synthétiseur tant passer la telle que mutu a umeli sko to sani panike makama nzambe asaka na pe kopite ala ba bengi ba fuka miso ba bambi maboko komi mosala nzambe ba passer nde ba cho mosala nzambe nzambe bengi yo te ba sala nzambe won ko ba geazi ebi geazi oyo mosala nzambe solo aboyaka mbongo ya muzu na seraka ya beti tour ki abio batininga na zwa
abelaka lepre boza tala ebele basala nzambe lepre bobatami na nsima bible bobanda bapriere minene mpa bato nzoko mpona koinfluence mpo bokosa bango bobimisa baprofesi makambo eza na droite botini bango na gauche or nga omoni nga yoka te lepre to sentir premier prophétie nga moko moto nalingi te ata ange ayebisinga na kolingi te lola bazalaka des personnes adamu na eva rande ekota moto amisatu azaka mpa kotisa rande wana osakana kote nde bazalaka danger bino boko place bato ebele ndeko na nga zonga jika que Dieu vous bénisse na bino tout bambote nango nazopesa peri mosengo bumela na kati États-Unis napesi mbote na William Anono papa na 14 gos napesi mbote na ye moko Eric Manzaka nzeta malili base napesi mbote na Fanny Sonde bumela bakokodikoko baprêtre oyo mpenza nayebi naloba te sans oublier Marco Boss napesi mbote na ye moko Emmanuel Miyuna na Ohio papa na ngai bumela na kati États-Unis napesi mbote na bakutu balingaka tolia prête base vraiment tous ensemble sans oublier na pesi mbote na ye moko Beni na bo kota na dossier pour boyebi déjà base vraiment que Dieu vous bénisse bo s'abonner massivement na MBK TV officiel chaîne na bino na biso on est ensemble vraiment nzamba pamba na bino merci à tous. Bon tokomi na biso na suka émission na biso ba remerciement na nga na MBK TV officiel Patrick Moubenga de Bourges. Abonnez-vous, vous n'allez pas regretter. Hein? 16 plus, n'allez là fort. Frida House, n'allez là fort. Colby, hein? N'allez là fort. Donc voilà. Donc qu'est-ce qu'on a ma copine? Naomi Amba, hein? N'allez là fort. Hein? TikTok, qu'est-ce qu'on va bouger TikTok? Hein? Riri la Panthère, n'allez là fort. Maman Analyse. Maman Analyse, c'est la canne Taylor pendant le quoi ça arrive. Maman langaye, maman Analyse, de makambu. Na lela fort Chimène. Hein? Chimène ma copine. Na lela fort. Chimène oa za la peine kin. Na lela fort. Hein? Riri. Na baki si sous Riri la Panthère. Hein? Non. Kiara Jaguar. B-Queen. Na lela bino fort. C'est la famille. Na lela fort. Moi na mère. Hein? Ah là là. Na lela fort Fali Baikoko. Donc voilà, Louison, n'allez là fort, hein? Abonnez-vous, vous n'allez pas regretter MBK TV officiel. Moi c'est Karine Pandora, maman métis, ça va cheveux bouclés. Et moi ça na Taylor Vandam Bouebasi. Maman langaye na boya hydroquinone. Donc n'allez là bino fort, hein? Sisi pour les chats, Naike, n'allez là fort. Ouais ma copine nanga siko na koti, crazy à la patronne, n'allez là fort, hein? Doudous. Yamira, Nalela Binofort, Maman Francine, Tonton Charlotte, Y'a Sylvie Mounene, Rosine, Tonton Patrick, Tonton Fabrice, Nalela Binofort, Botalara Bino. Donc abonnez-vous, vous n'allez pas regretter. L'autre, il y a Pasteur John, hein? Rappelez, c'est la candidate, la caca, Moseka, Nalela Fort, Y'a Philo, hein? Y'a Gelor VIP. Nalela fort. Maman Lili Deborah, yayo yango wana. Vice Sedoula, nalela bino fort. Abonnez-vous, vous n'allez pas regretter. MBK TV officiel. Moi c'est Karine Koumou Pandora, Taylor Vandam, hein. Monica, hein. Maman va mettre ça va cheveux bouclés. Donc voilà, merci beaucoup. Nalela bino fort. Abonnez-vous. Au revoir. MBK TV Moupé Pasika. Tout l'internaute. Vous s'abonner à MBK TV.